Bonjour à tout le monde, les amis, tout nabino, Gilmas toujours. Toza dale bon, toza dale bon. Maître Joray a lobi, a zongi li sousou. Ba piratage yo toza ko sala, to komi ko pirate musique a fait rigole avant et bima. Qu'est-ce qui ne va pas avec biso ba Congolais? Congolais mli kambounini. Est-ce que za fali moutoza ko sala makamboyo? E za nani moutoza sima makamboyo? Pona kota na muzindo ya makambo na kupesa nanu mbote na entourage mobimba ya fere gola. Sentire na evra proshona ya fere gola. Avec ekipe nationale, ona zako benga, ekipe ya president Mama Boboto, mama ya president ya fan club ya bagolona, bagolona, bagladiateur nyoso. Mama Fanta Fofana, avec basto, bazako sungaye, ba vice president na bango. Noe, Naomi Perle Noir, avec Bibishi Wumuso, Motema ya Cedric Makela, Bana Washington ya solo ya Tongo. Na bosa nite Emmanuel Kalonji. Toza na Madiwembo. Mas, Mabeti. Na France ya tuka bino tu na pesi bino mbote. Na bosa na kate. Kaviari ya solo. Muto bandaki nanga. Na bomwana ti lelo. Sandy Bekate. Billy Rose. Ariane. Biantuari. Na pesi bino tu bambote. Nani muto wazako tia musukusuku. Na sentira mokonzi. Nani muyibi, nani mutu batinda kie, nani mutu abimin Judas Iscariot, nani mutu azako trahiri, kora. Ezana mutu oyo, bazako tinda akende kobimisa makambu. Na nivo ya bastidio, ya makambu ya fere gola po, banani, bazako nini oyo, ko bebi sa ko pirate makambu ya fere gola, mutu afuta kiba mbongo na ye propre, na, pona okota studio. A futi mbongo mutoki na ye a kompoze banzembu. Po ya kopesa biso. Metokomi kosala buzoba lisusu. Trezor kanza na shine. Na tala makamboyo. Biol mundabi boyo kanano makamboyo. Biso ba Kongole toza nano kombe na diaspora. Soto bandiko zua. Totali diaspora ya Canada. Etazini. Europe mobimbanaiza la Belgique. France. Suisse. Allemagne. Angleterre, ba Irlande kuna, namboka ba, ya ba Eliane Posho, mwasi kitoko, bwa noire nzete ya Moindo, ya Maneke. Tozongi pe na nini na ba Grèce, ba Kongole ba tondi kuna. So tozongi pe na Turquie, Australie, Nouvelle-Zélande, tozongi tokomi na Chine, ba Afrique du Sud, Afrique mobimba wana. Eloko ya muke kaka, ya kusiporte ba mizisye na biso ba artiste na biso tozo kukate. Tobani makambo ko pirater ba musique. Quelle néglige, quelle gâchis. Nombre na biso so to na zako tiaka vague 1 million kaka ya ba diaspora congolaise. 1 million. So to tiaka ba 500 000 ba techo ba linga ka makambo musique te. 500 mususu ezana pona ko supporter ba musicien. To kaboli pe na kati ezana ba ya oyo bazaka na likukuma. Oya bien pe bazata musu ba 300 000. Soki biso ba 300 000 wana oto lingi ko supporte ki tiri ya ko eba Kongole. Mutu na mutu asomba ka chasso moko. Bozo mwana teke artista kuzalada na 300 000 ya memta. Soki nzembu moko eza ero moko. Kaka nzembu moko en ero. Diaspora ya France kaka ba sombi nzembu moko. Artista akomi bien. Akomi na ye bien. Akomi pose. Diaspora ya Itazini. Eza la ya Alemanya. Bosombi kaka nzembu moko. Moko kaka. Artiste vous allez déjà dans les bons. Mais biso tolingi makambo piratage. Mais koleka na télévision, toza ba numéro 1. Koleka na ba réseaux sociaux, toza ba numéro 1 kolobela kaka ba musicien. En même temps ko supporter bango tozo kokate. Kosomba musique ya pamba ya ba 1 euro tozo kokate. Mais komona mutu, situ na kini wana, Congo mobimba. Mutu aza komela ba soki ba premier, soki ba skol, ba tembo, soki ba castel. Mutaza ko melango soki 5 castel, soki 5 premises par jour. Chaque jour aza ko melango. Mais kosomba kaka nzembo wa musicien moko azo ko kate. Mais aza mutu ya ko kritike. Awa beta ki biente, awa sala ki boye. Tuna mutu wana sika. Oso, lakisa biso ta nzembo na nini. Na telefona oyo telecharge ki. Ezate. Oko yoka bango baza ko leka. Na Europa nande sika batondi ebele. Na France, Belgique wana. Botondi ebele bato boyaka kaka ko kritike bato kritike botala na niveau ya France combien de Congolais bazana na France wana na Belgique Allemagne et Angleterre fi tonto filo mon pépé
mupepeza koya lakisa bango yebisa bango vérité parce que awo ezo simba isusute ezo simba te nombre ya bakongole ya Europe kaka soki balobi ba somba nzembu regarde moi ya faire gola kaka nzembu wana faire gola ko se retrouver makasi pe akozala na capacité ebele ya kosomba ya kosala pe balbom misusu ya bien. Me biso maloba kaka mutu tongo midi pokwa bazole kakofinga me kosomba bozoko kate kosomba bozoko kate so balobika osomba kinzembu na somba kite me nzembu ngo kombi 1 euro kaka me bozoko kakusomba te me bilobela kaka bistolim kote kolata ndeko yoka okomona mutu alati penda alati. Me osomba kinzembu te me ozoka ozana kapasite na pouvoir ya kofinga artiste ngai so na za kolobela falike ya sali eloko ya mabe na koboya te na zolo bango parce que na somba ki banzembu na ye na yoki banzembu na moni eloko na kati ya oye kokoveke nga ezate me so na somba ki nini telecharge ki ma mère chemise paka jumba regarde moi zazu nanyo banzembu za presque 7 kaka na ane passé na somba kyango kalepi ebungaki epui ne kore somba ngo lisukaka pona kwa courage ba musicien banzembu wana na somba ki ba musique ya heritier ba dede na zana ngo ba bem wana nyoso na somba mepona kwa mesoki na compare banzembu wana na banzembu ya fali ya nzembu ya fali atokoze na zako critique yango chaque jour parce que eza na eloko te bino moko boyebi banzembu ba booster ezo kende pa ite. Eloko esale ebe eyembami esali ba remix na batu oyo ba featuring na batu oyo bazwaka ba disque d'or da semaine moko meza ko simba ba tete na ba 4 mois yango. Yango naza koloba nzembu wana pona nga album esimbite. Meme batu neti ba inosbi ayena nzembu neti meme. Batu bazako kritike yango bazako yoka nzembu wana matin midi soir. Me tuna bango soki basombaki biloko kaka ya nini? Ya piratage, ya muyibi, ya pamba nde baza kosala. Et puis bato ya boye, soki inosbi lelo asi esimbite na via musicale na esimbite, bo banda ko critique, oh boye na boye boye na boye. Bino boza ko détruire ye déjà. Boza ko somba ba nzembu na yete, mais boza ba numéro 1 ko critique ye. Bato net ba faire gola, sans azana nani, sa producteur, mais azana ko bimisa ba nzembu o ezo lobisa batu pena monde mobimba. Monde diaspora ya Congo ya ba Congolais eza kolobela nzembu regarde moi na style a faire gola ya ba home acoustique eloko ya ko sepela nango eza wana eza ba créativité mais eloko ni naza ko zua net merci obiso toza ko pesa ye après makambo na nyoso kaka bilobela okomona batu pena mutu alali alamuki alati pe chemise a repasser chemise ya kena na emission aza koloba osomba kinzembu mingi basomba kapete tuneka katana ba nzembu ya fere gola ya somba kinini tamusokene na wenze kosomba sede o eza ya pirate eza originalite nani mutu aza kuperdre oza kopesa ba enje ba libanana mbongo me soki osombi sede original ya fere gola fere aza kuganye soki o telecharger nzembu ya fere gola aza kuganye mebino koloba na kotokomi kolemba bolo baka na ba action. La kisa eloko salaki, la kisa ke olingi fere gola somba tanzembu na ye. Toti kamakelele ya pamba wana. Ba piratage oyo, piratage, na monde na 21e siècle, papa mbimba oyo ayebike fere gola, sisteme na industriel na biso ya Congo, kote kiltire eza lakate. Fere gola za kubimisa nzembu, albume na ya harmoni, efo perso, ye moko. Olie bo supporte ye, bo zako pirate ye. Kongole, motema mabe. Kongole, mutu zako boma Kongole moninga na ye. Pourquoi bo zako sala sistema ya kopirate ba miziki ya mutu oyo, azwi penza tana ya zozo abavyo kende place ebele pona kobimisela bino ba klipe ya bien. Mena suka, bino bo zako pirate ye. Nani mutu aloka bino, nani mutu akela bino nanu. Mawana bino ba Kongole, biso ba Kongole, na zako micha pena kati. Mutune tu fais regola za kosala makambu ya bien oleto supporter ye biso kutu biso ba Kongole to ngalto za la ba producteur ya faire regola faire za na posa ya producteur ya libanda te biso moko tellement que tozo ko loba kosomo Kongole faire regola za kosala fierté ya Kongole ya ba Kongole kote ba rumba
rumba trap aza ko moderniser kutu rumba mais oleto supporter ye asala makambu ya bien soki kongolenyo sabimisi ero moko kaka ero moko pona faire gola akobimisa makambu ya bien po toza ko pirater ye toza ko pesa mbongo te mais aza ko bimisa ba qualité ya ba album ba qualité ba clip kitoko e bongo soto supporter kaka na ero moko enero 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 ekozala ndenge nini ekozala danger faire akozala makambu minene. En tout cas, na kosenga na bino tu bo boza kolananga. Bo partager vidéo oyo, bo partager ngo bo like. Comme ça ba oyo ba ebinga ite. Ba s'abonner, comme ça ba zo ka ba mayele ya ko linga ka ba musicien, ba zo ka ba mayele to partager ka ensemble. Ba ba comment protéger, comment aider nos artistes et musiciens et non détruire les musiciens qui ont commencé avec le système qui a piraté tout. En tout cas, on est dans les bons. Je vous salue bino tout au botala kinga, botala vidéo yo. Merci Nata Obozoaki. En tout cas, on est dans les bons et à la prochaine. Bye.